ke leader Pomba bali. Oui. Mais quand on expliquer bato eza scénario ou bien obali vraiment officiellement nde toyokanaki. Babiloko moko eza babiloko moko eza nango normal ya simple eza na passé simple mais ezokoma grave na moto. Salut, bonsoir, ça dépend, il y a air où vous consommez émission na bino faire affaire avec Léonie Moulanga la charmante. Moi na papa mukolo nde na misana ka luka luka, eh, bolaki ya trop leader pomba mona na circulation te, leader pomba mona na te ayoka na te. Donc là on a quitté na kutu en plein travail, mais talaka na bolinga papa na mwana andimi kotika mosala po répondre na invitation na nga. Je dis merci à mon cordon du Lovasani Mboma international mobala 2 mètres, donc plus que Ibenge et mon papa Bruno moto na Nzambe et maman Christa Pelewe, maman abota ba masemi kuse de baba so bakota ba pharmacie te. Christian Malo zwelanga da invité na nga déjà parce que da na annoncé pe da kombo leader Kumba. Bonjour. Bonjour Léonie Moulalo. Boni bavino? Ouais, bavi ngolo ya Nzambe quoi. Donc esengo eza lisuku, bato ebele bakuti bahôpitaux, biso lelo tozo résister toujours. Eza na ngolo ya Nzambe, mawa na ye, po bao bakufi wana toleki bango na eloko te. Faut remercier par rapport nde makambo. Ça va, merci. Cher internet, leader Pomba Lobby, aza bien par la grâce de Dieu. Parce que bamusu baza na ba soins intensifs, ba salle d'urgence, mais est-ce que Nzambe apesi makasi? Po ana pesa merci na Nzambe ana te, aza na ngati. Leader Pomba, bon basanga kobele kande. Ouais, révolution très kitoko, toza na préparation ba film. Donc film moko déjà oyo epesa mwa makambo déjà bato bazolanda landa landa landa. Donc là, na préparation ya deuxième film, donc tatouage. À part wana, mwa programme mosusu eza eza en cachette. Tokombi yango na lelo. Mokili ekoma soko olobi boye na mosusu, bato ba détournement na ndenge mosusu. Faut protéger. Ça va. Leader Pomba alobi ke groupe na ye Révolution ezoleka kitoko. Film na ye déjà botala yango mpe ezocartonne na Kini. Bino boyebi ya loba na ebele te, alobi travail nde epesa mosala na ndenge ezotalema wana. Oprofite kopesa par cœur bina filet, donc mbalo ezoyindaka mbanda osimbaka touche lema yoka pas de bina filet. Donc nalingi bino mingi, bacamarade na wana eza base. Leader Pomba oyo aza leader na ngai, donc ye nde moto asalaki nga lelo nayeba na Kini, eza leader Pomba. Donc ye leader na nga. Leader, badifficulté nini na moment oyo touti nango ya confinement oyo vraiment otambola yango ti tokoma lelo? Badifficulté ezaka par rapport nde bakambi ya bafrontière, par rapport ndenge bavandi bato bapale ntango wana, po soki tozongi na difficulté normale wana ezalaka déjà mpe ochangeaka tozaka. En tout cas, leader Pomba bi lelo aloba nde mingi te parce que auti da na travail, mwa aloba efu mingi te. Leader Pomba, namonaki namekama kokota mwa mokie doyo oza na moto ya politique te, mais question na pose oyo eza mpona yo mpe. Namonaki mokonzi ya mboka awa a bientôt abengaki bato, namoni abengaki bacomédien, abengaki bamusicien, consultation. Sikoyo so ozalaki parmi bacomédien oyo namonaki bango, namonaki Ladi Esobe, Exi Peshanga, Rock Bodo, Papa Masumu, nani, Fiston Saisa. Sikoyo so ozalaki parmi bato mokonzi ya mboka abengaki bango na consultation, olingi osenga na mokonzi ya mboka asala nini mpona biso bacomédien? Donc wana il faut na patienter jour mpe nazwa rendez-vous na kopesa mpe idée na nga te. Donc nakoloba ngo boye te, soki naloba ngo boye eza lokwake lokwa yo okendaki te nde olobia bao bakende wana baki kodefendre biso te. Yo mona déjà na kati ya ndako bovanda, papa mama bazali, mais professeur bien directeur ayabi réunion de parents, mais aponi ye mo professeur na ndako abiki te. Nazwaka bana mibale boya bana bano bakendaka classe po bana ba réunion nazwi baya na bango mibale, mais papa mama bavandi eza réunion de parents. Nazwaka baparent ndeti biso mpe so phénomène akei ladi eso nani saisa akei, nandimi teke bakisaisa akei loba mpona mabavi na ye ke président ngai nalala na nzala, ndako naotonga o na esi te, bakisela mbonga nasisa niveau na nga o biso babikeka ndako na nga nasomba na njile nga na sisa ngo te pesanga bien ekisela bino na besoin nafunga loge bar bien okota bino na besoin nafungola hotel no bakodefendre toujours mpona biso baartiste, baartiste ya mboka. Badifficulté ozala nango, badifficulté ozala nango ezaka bango nyonso, eza en général. Donc bakei mpona intérêt na biso. Nga place wana, donc mabe na mabe na bango na bango te. Tokoloba mabe, mabe eza bato ya likunya oyo eza nayebaki eloko ake te. Nayebi te so maloba oyo alingaka oloba nde na mboka elingi esimba mpo ye moto adefendre maloba wana. Bao mpe bakekoti eza projet te. Ese nde président abimisi ya bango maloba balobaki mamo président azwi bambongo abimisi bakoki esala oyo baartiste balobi no koti projet. Projet wana efe ezala réussite nango, ezala ezela jour nango ekobima, travail, c'est ça. Mais so mpo na ngai, mpo na ngai naloba na koloba ngo awa te. Oyo mpe namoni ntango mosusu ndeti nayebeli eso ba mayele sese ya mayele ikisila ya mayele, bato tu bakende baa masu, bato nyonso bakende ba mayele. Donc taso mayele na ngai na bango mpe etutana par rapport makambo nga aza na motu po mpe bakeloba kuna ata mosusu onga mpe na c'est ça. Ça va, merci. Oki explication ya leader Pomba, parce que biso oza na mpona kozwa banews. Donc epesaki vraiment rando, bachroniqueuse bazalaki, bajournaliste bazalaki, mwa haine mo bebotamaki, baponanaka bango na bango. Non, babilo mosusu bolanda yango te. Moto te ya lokola yo boti mwana, moto alibanda, moto ayo apesi rapport ya mwana e mwana kuna amonela mobali nde fort, mwana no aotosa mobali te, aofinga mobali, mais mwana moko nano ya apesi rapport te ke papa tala boye, tala bien. Mobali aopesi rapport ke mama nalingi mwana bino, mais lokola bozwa rapport ya mobali te, banungununga balabala ya mopepe, comprendre ya mopepe feningana kaka, mais obouge na nde mpe obouge bandako batolo mpe babeti bien so ya mopepe ye makasi, obouge yango te po eza ya kokende etako na calcul. Donc po bato bakoloba wana eza bacomplexe, eza bato bakolinga te art mboka etambola, peut-être mboka évolue, eza bato wana. Ok, so comprendre bien, mboka na biso motambola na polémique, or que eza faux. Tonga mboka na makambo te, misala, contribution na yo, contribution na yo totie mwa moyelo eloko ya koloba mopasa batongi efa batya moyelo bango batiaki te, mai ta baobenga bato bazwa départ ya makambo tu yo ozala eta bato bamaso baye batongi yo baso bana faute eputa na bisa ya bango oyebisaki te obe na mosika na pembeni. Ça va, merci. Oki nde leader Pomba ye moko ameki koéclaircir bino, parce que bato mosusu amonaka o leader Pomba ndenge aza wana, azala pomba, leader Pomba azala brigand, leader Pomba azalaka farceur, mais il est beau, hein? Il est beau par nature. Donc babote déjà beau, alobaka bien, alalaka mpe bien. Nga soki alinga moto akota badu te. Là, je profite à dire merci à mon papa monstre d'amour, Félix Wazekwa. Donc papa apesaka baposition, nayebi ke kala to oya tomonana. Leader Pomba, nangi nayeba leader Pomba avivre ndeni na bana groupe na ye? Non, kitoko, nga bien. Nga sikoyo nga na koloba mingi te, faut tuna nde bango. Ota mosusu nga mpe na makambo mosusu nasala na bango eza baerreur, mais bango nde bakoloba te leader arabu arabu arabu, c'est ça. Mais mpo na nga loka baa bana, nasala mabe, nasala malamu, ta mosusu ezaka mpona contribution na bango, eza éducation. Mwana mosu alinga bagangele ntango na fait souffrir, c'est ça. Ça va, merci. Boki nde leader Pomba lobi na vie, il faut ozala reconnaissant na vie. Neti nga nautaki na ISTEM, nayebi kotu batonga, mais nayaki epa leader na nga apprendre nga comment théâtre ezalaka, nazwi mpe barôle, donc najouaka principal ti lelo mpe naocontinue. Siko leader esala ndeniki mwana moko bayebaki bulo te, ayepa na yo, olakisi ye mosala, mais lelo mona aleki na tv, akomi kofinga yo kumba n'importe quoi. Esala ndeni? Eza nature ya mboka, eza bon, baza bareconnaissant, bamike bamike, mais baingrand nde bazala ebele. Ngai ata moto aleki na TV atokumisinga, atokumisinga te, esala ndenge te. Jésus Christ kuna mokili ya moto andima, asala bikambo, esalama mobele, bato bandima ye te. Yaluka moto alobaki artiste bango ata mwana na population te. Même Jésus Christ moko alotambola, ewuta epa Jésus, atambola na bato ebele mpe entourage nde batalaka, omona batalaka, omona oyo kote oyo Pierre azali so moto ya mbisi, oyo kote oyo akosala bikamwisi, mambo balare banini. Aomona lelo mpe na babos live, Héritier Watanabe, napesi ye bambote. Donc toto na tembe, mille ange mille démon, papa chéri de la forêt, napesi bambote. Robino Mondibu, napesi bambote. Les coq chante, napesi bambote. Donc Ibraton Piana Yale, napesi bambote, bon chanteur. Fally Ipupa DiCaprio, napesi bambote. Surtout basala bolo bien, oyo aza ingrat na po na ye. Parfois aza ignorant point na ye, oyo aza reconnaissant point na biso nyonso toza baleki nzela. Ça va. Leader alobi avivre na ndenge na ye eh, ye mikolo akomi kaka système ya mal jeté ata ozoloba mal jeté donc boko yango na ndenge mabe aza na problème na moto te. Leader Pomba aza bien, mais leader Pomba nazalaki na matanga ya yaya ya Gabriel na mama ye mo, mais on dirait ezalaki te. Nazali sous informé nayo omona ngo kaka alobi na Facebook na sous informé ya Gabi aza numéro na nga, mais nabi te nabengana po aza moto akufela na problème ozala na ye rapport ndenge baprogramme etambolaka. Nga atamaki programme na monga fula ata nakenda mpa nayebaki yango te. Na souhaite kaka mes condoléances na mosika. Nga naka te, surtout ebembe so eza artiste akufeli bi artiste akufi, donc nabomaka nzoto namona oka ekomeli ndenge, mais bao mpe bayaki, c'est bon. Ezaka kotongola moninga basusi mo bastress, ozala kobetele mo masolo. Moto ayebaka valeur ya moto akufeli aka moto mpe akufela, c'est ça. Merci. Leader Pomba alobi azalaki sous informé ya matanga ya grande sœur ya Gabriel, mais aza na susi wana parce que ya na ye mpe moto akufi. Mais esalaka mpasi, toyebi bagroupe ebele, baorchestre ebele ekabwana mpona bongo. Omona motu moko bozane bien boye, okufeli mpe aye te, omwamba moko niongo bi enga lisu na groupe wana na oya te e na groupe wana mpona bilongo. Siko leader Pomba azala ne bien terme na motu nyonso. Siko leader Pomba esala ngo ndeni ke yo soki moto abengi so na batournage na yo okendaka, mais soki obengi motu wana aokete, azodecevoir yo, esala ngo ndeni? Oyende ayeba valeur eloko tosala, oyende ayeba valeur, ayebaki nga aza nani na monde, ye aza nani na monde. Eza lokola libanga lizwi tyaku ndeke koseka te kua, po bino tu bwa bandeko, comprendre. Donc so moto abengisi na tournage aye te, mais ye abengisi na ke nanu na kojuge te, conscience na ye moko nde un jour. Merci na réponse na yo, leader Pomba. Na ye nayeba kaka soki parce que toyoka bagroupe mosusu baza biso epai biso bafutaka biso, mais nge pa leader Pomba na 5 ans nasali pa Pomba, nga na voyage na nge na voyage na nga naza baopportunité, bapublicité apesanga, bacontrat ba Milgro oyo ecartonna mpe na Kin grâce ya ye, nazoma baopportunité wana. Leader Pomba, esala no nde nini na vie sociale nde ovandaka na bato, omona motu moko oyebisaki a Pomba, motu wana aza mabe, aloba mabe na nkombo no makasi, mais yo ozaka kole sere na motu wana? Mpo namoni nanu baintense ya mabe te, comprendre. Na kocontribue na parole songa mpe namoni ke nde totambolaka na ye batueke mo ya mabe, namonaka bacomportement na baémission, moto aza na raison mpe namona lokola namona ngai lokola moto te na kocontribue parole. Poso moto wana yalinga azala nanga pembeni, siko alinga évacue moto wana. Mal jeté toujours. Là, je profite, hein, à dire merci. À dire merci au manager privé, Acosta Son, Mobile Mwindo, l'homme idéal, et sans oublier mon caméraman. Manager Acosta, comment privé? Comment privé, nanga makasi ya tongo. En tout cas, Mobile Mwindo, l'homme idéal, sans oublier mon caméraman Christian Malo. Donc naswana na ye te, moto abolisanga na image omwana so ana eza te. Leader Pomba, nalingi nakota mwa kisongisongi na vie privée na me nakota mwa makasi te. Naoki ke leader Pomba bali, mais quand okoexplike bato, eza scénario ou bien obali vraiment officiellement nde toyokanaki? Est ce que moto soki akosani kokufa, baoki ekunde, batie mpe na cercueil, mais ayebi ke place oyo nakolamuka na nga, bakomi ntina libulu, bali bakitisama, bakiti ye mpe bandi kokwaka bafleur, est ce que olinga tosutuka oyebaki eza mambo ya solo? Scénario basalaka na vie te wana ya mambo ya solo. Na bala manesa ese babote kwa mwasi na mabala. Ça va, merci. Boyoki de na monoko na ye. Donc leader Pomba pour le moment aza engagé, hein, epa mwasi moko. En fait, eza sikoyo eza baerreur tosala na monde. Soki moto abali, biso siko awa na RDC, précisément na nini na nini na r na Kinshasa capitale awa, babilo mo eza, babilo mo eza nango normal, ya simple, eza na passé simple, mais ezokoma grave na moto. Nyonso na mokili esalama efabala apota akufa, comprendre? Mosusu moto akufi, bale oteleka, mosusu bobuka bandako. So abali, abali, abali mpo nini? Okozela banani? Okozela banani? En tout cas, motu nyonso aza na saison na ye. Leader Pomba, déjà saison na ye déjà ebetaki déjà. Yango akomi déjà engagé par Rit Manessa, mwasi oyo aokipe déjà motema leader Pomba. Siko leader Pomba esaki ndeni koza bafille ebele na groupe. Nakokota vie privée na yo te, parce que tomonaka ata na orchestre moko, ata na église, omona mondimi moko ayela pasteur wana, mais se mondimi oyoka pasteur wana balaki mabe. Sikoyo bafille na yo bando bali baza complet ou bien incomplet? Yo remarque ndeni? Non, baza normal. Père bango abali, baza normal. Fini nango bayebiki tovivre nde na prometeke libala, personne. Ça va, bravo l'artiste, hein? Donc boyoki ndenge alobi, aprometa nde moto libala te. Siko barelation na poto ekatani? Ekatani par rapport à quoi? Parce que tokaki baleader na biso ya Congo baza mpe na basi bango balibanda banini. Nga aza mwasi na poto te. Naye mpe mwasi moto auta poto, aye mpe tolingani, tolani te. Aza te, nga bana, surtout basa bato nsima nalinga te, osusu bana baalliance naloka na micuba tongo na nzoto. Oyebi tongo bacubaka moyibi yango mpe papamba, parce que omicuba yo moko, okangi moyibi te, yo mo obendi yango na micuba, ozongelanga te, okomela basu bandeko bie bana na nga, bie bana nkasi na bana na nga, bana abe bakodétruire nga nde badétruire nde na détruire bien. Merci vraiment, leader Pomba. Aza ne clair, aza clair vraiment, azo s'exprimer bien, aza na ye à l'aise. Donc aza engagé na basi ya poto te. Depuis mpe nayebele, na tika nanga mpe komona te, parce que ngai aloba likambo na omona se na moi te na koloba na. En fait, nga nalinga kodéranger bafoyer ya bato te. Mwasi ta mobali nde balingani, yo oyebi te bacontrat na bango nde bazalelaki so bakoti ya mpe mystique, yo oyebi te, yo okota kati na bango. Eza barésultat mosusu, eza parmi babiloko oyo ememi biso bamama po toyebi. Yo omonaka bakombata na poto ya bakombata baboyi musique ebeta mpona nini? O te, tosoutenaka Kabila, o te, tosoutenaka un tel, tosoutenir Kabila. Ntango mosusu eza nango babengaka bani, eza naka mwa babiloko moko po vraiment suki eza na se. Ntango so olandi parmi babiloko toko ebomaka ya mama baartiste bazwi basa bato na poto, basala mobala nga kuna te. Oyo amona kosepela na vie ya bien, so amoniki alingi nga ke pombanga alingi oyo nalakisi yo alingi, oza d'accord, ozala 4e bureau, 5e bureau, mpona konéglige mwasi nanga liboso te. Oyoki ndenge alobi, roi Salomo mpe azalaki na basi ebele. Mobala mwasi ya motu nde azala, mobala motu azala te. Lelo mpe akosepela. Siko nini omoni eloko mosu esalaka biso ezaki yo olinga mwasi atela asali mpona mwasi ya poto te. Siko mwasi oza na ye, est ce que atie zolo likolo te, vini ekatani bota mosu asala elo plus koleka oyo bato basalela parce koleka ata so mwasi moyo okufa aza na poto. Est ce que nakozwa mpe mwasi na bandundu abongisi mpe vi na mponga? Bato ya poto nakomanke bango te, ba bato basoutenir na 100. Poto, bamare na so, bachateau Rouge, banani tuwa, Belgique, donc Europe mobimba, nakosala bango mabe te, nakoloba mpe mabe te. Lelo Fati mpe lobi Fati aolongo eza mpe kaka Fati mabe po Congo mu nyonso azalaka mabe. Meme nga osala succès, mais na ntango mpe so nayokani te, a brr, mutu so abimi, ye nde mokonzi. Mutu abeta nkomela osila, ye kuna oyeba Congo faut vanda kimio, comprendre. Jésus asala bolamu ebele, me bato comprendre. Nakoti nanga polémique ya mboka te te, napesi bango mbote, comprendre. Merci, cher internaute. On est arrivé à la fin de notre émission. Là, je profite à dire merci à mon boss, Papa Bruno Motonanzambe, Maman Christa Pelé. Sans oublier par cœur de moi, bien affilé. Donc moto na ozaza ne mikolo, donc moyen te so 5 20 $ apesi 100 lema yoka pas de bina filio na omona Tanya Mboyo, Site Mputu, Dorsia Panzu. Donc toza ebele ebele, bano balinga teke bafinga mpena bafinga bina file. Donc tolobi mabe bina file, okuta na bafilme oyo babenga yango lema yoka pa oyo bayoka te. Donc tomela tika pa totika pe te. Wana namoni Montréal, Papa Dudu Eungu, mes confrères, mes consoeurs nyonso. Donc nalingi bino nyonso, nalingi bino ebele ebele ebele. Bato balinganga na bo balinganga te, nga alingaka bino kaka. Nalinga mingi bokomela nga na WhatsApp, bosala nga baremarque, esala nga bien. Motu nyonso aza na besoin asala nga remarque, numéro na ngai eza +243 85 081 24 31, +243 85 081 24 31. Donc wana ozwa nga moko, Léon Mulanga la charmante, mwa popia mokolo. Donc bambote na ngai mpe architecte intelligent Ematona, sans oublier mobala moto Rosi Mbenza. Donc mobala apesaka pesa baconseil quoi. Donc so otengama azongisi yo. Donc bacamarade na ngai nyonso ya Révolution de Leader Pomba, namoni Debora Besi, Jubek Lai, Mama Nester Sanga, Makese Kirikou, donc baza ebele ebele, Olga Munduki. Donc toza ebele, bana Récit TV, bana ya Révolution de Leader Pomba, mon caméraman Christian Malou, badanseuse nyonso ya Maison Mère, namoni Sara, Sara Lidobi, Shida Mukelenge, Messi Levo, mama na cible. Donc nalingi bino ya trop.